Merci au pasteur Abdias. Obrigado ao pastor Abdias. On a une confiance. Como nos deu confiança. Pregar a palavra do Senhor. Zambe a pambola ye. Deus lhe abençoe. Zamba pambola présence à l'homme de Dieu, le pasteur Titi. Abençoe a presença do pastor. Zamba pambola basali nyoso Nzambe, na mona papa diacre. O servo de Deus, sobre pai diácono. Zamba pambola ba mama na ngai. Deus abençoa. Oyo bazotika Nzambe te. Chaque jour na tongo bazoya. Todos santos dias de manhã. Pona kolukelongi na Nzambe. Para procurar tika Nzambe pe aluka bilongi na bino. Tika Nzambe pe alokalize bino. Tika obozo luka Nzambe apesa bino yango. Tika o ekimi bino Nzambe apusa ngo pene na bino. Oh, nazo saba déclaration de toluni nango te, de tozanga posa nango te. Alobi tika eloko yozo luka, yango panda ko luka vina yo. Tika eloko ebungaki yo ezonga yo na maboko. Tika makambo ekomaki musika Nzamba komisa ngo pene na yo. Tika makambo ekufaki esekwa na vina yo. Tika makambo ebebaki ebonga na vina yo. Tika makambo elalaki elamuka na vina yo. Nzambe asala bolamu na bomoi na yo. Nzambe asala bolamu na famille na yo. Nzambe asala bolamu yambo tokoma 5e mois mbula oyo. Amen. Nzambe azwa lokumu. Basungi biso na lecture ya Bible. Tozana mukanda Apocalypse chapitre 12. Verset 7 à 9. Apocalypse chapitre 12. Verset. Bandaka verset 8 à 12. Versículo 8 até 12. Lemos a carta do Apocalipse capítulo 12, 8, versículo até 12. Amen. Nzambe azwa lokumu. Esteja louvado. Nalingi tobeta baclamation makasi pour la parole que Vamos aplaudir fortemente pela palavra que acabamos de ler. Acclamation ya makasi pour eso mériter pour la maloba oyo. Vamos aplaudir fortemente que merece pela palavra. Nzambe azwa lokumu. Deus esteja louvado. Nous continuons na grand thème na biso. Vamos a continuar com o nosso tema. Volimbisa vraiment pour l'absence ya lobby. E podem perdoar pela ausência de ontem. Lokola moto, la santé ne m'a fait pas permis. Como ontem a saúde não me permitiu. Mais aujourd'hui matin, Dieu m'a fait grâce de me réveiller en pleine forme. Hoje de manhã Deus me fez a graça para acordar com toda a forma. Nzambe akumisama. Mas Deus esteja louvado. Lobby, tu continues toujours dans le grand thème nabiso sur les annulations des réclamations. Hoje, ontem continuamos com o nosso tema sobre anulações, cancelar das reclamações. Zamba sungaki biso lobby tomona comment les réclamations s'opèrent dans la vie à bateau et quelles sont les caractéristiques. Deus nos ajudou, fomos como as anulações, como se operam nas vidas dos homens e quais são as características. Moi, je pense que parce qu'on a encore beaucoup de choses à traiter. E não há mais meio de voltar porque temos muitas coisas a tratar. Le notre colobela sur les différents niveaux de réclamation dans nos vies et dans nos familles. E hoje vamos falar acerca de diferentes níveis das reclamações das nossas vidas e das nossas famílias. Mais bien aimés dans le Seigneur. Bem amado ao Senhor. Na texte tochikotanga. O texto que acabamos de ler. C'est l'Apocalypse. É o Apocalipse. C'est le dernier livre de la Bible. É o último livro da Bíblia. Nouveau Testament. É o Antigo Testamento. Déjà divisé en 4 parties. Está dividido em 4 partes. Nous avons les 4 évangiles. Temos 4 evangelhos. Nous avons les épîtres des apôtres. Temos os epístolas do apóstolo. Nous avons le livre de l'histoire. Temos os livros da história. Qui est les actes des apôtres. Temos Atos dos apóstolos. Et nous avons la prophétie. E temos a profecia. Otobengi Apocalypse. Chamamos Apocalipse. Yende azosa la conclusion à la Bible mobile. Ele que concluiu toda a Bíblia. Na 4 Apocalypse.
dentro do Apocalipse, comme prophétie, como a profecia. ils ont traité le passé, E trata o ils passado, ont traité le présent trata o et presente, ils ont traité l'avenir. trata o futuro. Amen. Amen. Yango vraie prophétie, Verdadeira profecia. bashishaka ngo na batango na misato. Se julga nesses três Le tempos, passé, le o présent passado, et o l'avenir. presente e o futuro. O bapesi oka passé na présent, Eu tirei o seu presente e o passado. eza prophétie te mais eza parole de connaissance. Era uma profecia, mas é palavra de conhecimento. Et la Bible nous dit on reconnaît une vraie prophétie par rapport à son accomplissement. E a Bíblia diz que conhecemos verdadeira profecia através do seu acontecimento. C'est que tango balobi accomplissement elingi koloba ke ezotraite mingi sur le futur. E quando fala do acontecimento, tratou muito sobre o futuro. Aujourd'hui, plusieurs enfants de Dieu baza na ignorance ya kodiscerner wapi prophétie, wapi parole de connaissance. E hoje muitos filhos de Deus estão com confusão de saber qual é que é a profecia. Alors, qual dans é le que é livre de a palavra l'Apocalypse, de Deus. il y a des choses qui ont été écrites. E no livro do Apocalipse há coisas que foram escritas, Makambo mususu esalama avant biso tobotama. outras coisas aconteceram antes de nós Avant même mukili esalema. antes mesmo o mundo foi criado. Eza makambo mususu ezosalama lelo. E outras coisas acontecem Pe hoje eza makambo ekosalama lobi. e há coisas que acontecerão ontem. Amen. Amém. Texte toti kotanga. O texto que acabamos de ler Ils ont traité biso sur un événement qui s'est passé avant même mukili oyo. Ekoma lelo. e está a tratar um evento que tinha passado antes mesmo desta fundação deste mundo. Nzambe oyo biso tosambelaka aza infini. Deus que oremos, Ele é infinito. Il est le créateur incréé. Ele é criador e cria. Batikala kokela ye te. Nunca foi criado. Kasi nyonso oyo etikali. De todo que restou, Ezala bato, ezala banyama, seja os ezala animais, banzete, seja os anjos, ezala même Satan, ou Satanás, ezala même baange. ou os anjos. Mutu akela biso nyonso eza Nós nzambe. todos fomos criados pelo Deus. Alors bosana te na mokili, E não esquece o mundo. toza na deux sortes ya monde. Temos dois tipos do mundo. Toza na deux sortes ya création. E temos dois tipos da criação. La Bible même nous le montre. A Bíblia mesmo nos mostra. Que Dieu a commencé à créer premièrement le monde invisible. Deus começou primeiramente e criou o mundo. La création du monde As invisible. criações do mundo invisível. Tozomona kuna eza na baange. Vamos a ver, aí temos anjos. Amen. Ah. La création du monde A invisible. criação do mundo invisível. Nous avons le paradis. Temos os paraísos. La création du monde E a invisible. criação do mundo Nous invisível. avons les archanges. Temos os arcanos. Chef ya baange. Os chefes dos anjos. Et la création du monde invisible. A criação do mundo invisível. Nde tozomona mokili oyo. É onde estamos a ver. Tozomona Adam na Eve na Estamos jardin. a ver Adão e Banyama Eva. banzete bamai. Os animais e Yango tolobela si création ya monde antes invisible. de falar da criação do mundo, Tomekana lukozonga na monde invisible. tentamos ainda voltar no mundo. Komituna ndenge nini makambo ya réclamation ekomi su bacréation ya monde visible na invisible. Como se perguntar sobre as coisas das reclamações tozokota kuna mpo tocomprendre ke makambo ya baréclamation euti na monde physique te mais euti na monde invisible. Voltamos e dizemos que as coisas das reclamações não saíram no mundo físico ou saíram no mundo invisível. Avant yo mona makambo ese réaliser na monde physique. Antes de tu ver coisas se realizar no mundo físico, ebandaka nanu kozala réaliser et traiter dans le monde invisible. começa primeiramente a se realizar ou tratando no mundo. Ntango nzambe asali première création oyo eza création invisible. Deus quando fez a primeira criação é que a criação invisível. tozomona nzambe aza très ordonné, très structuré. E Deus está bem ordenado e bem estruturado. nzambe aza bien organisé na royaume na ye. O Senhor está bem organizado com o seu reino. asali trois niveaux to trois catégories ya baarchange. E fez três níveis ou três categorias dos arcanjos. archange oyo tobengi mikael. O arcanjo chamamos Miguel. ye adirijaka groupement ya baange oyo tobengi baange ya guerre to mpe bacherubin. Comenda o agrupamento dos anjos que chamamos anjos da guerra ou os cherubins. baange oyo babundaka bitumba eza n'importe quel ange te eza bacherubin. Os anjos que lutam não são qualquer todos anjos, mas são os bango nde cherubins. basalaka sécurité ya sainteté ya nzambe. E que faz a segurança
da cette pilade du Tango Seigneur. babengani Adam na Eve na jardin, bango nde bayaki kotelema liboso ya jardin mpona kosala sécurité ya Quando bozambe. Adão foi expulsado do jardim, são eles que desceram para fazer a segurança. Deuxième catégorie, eza catégorie ya ba ange oyo tobengaka ba séraphin. E a segunda categoria são os anjos que chamamos anjos serafins. Bango nde badorateur. São eles os adoradores. Bango nde baza na service Eles que estão no serviço ya musique na lola. da música. Et bazalaki dirigé epai ya archange oyo tobengi na nkombo ya latin Lucifere, c'est-à-dire Lucifer oyo lelo bazobenga le diable. E eles que foram dirigidos pelo arcanjo que chamamos Lucifer e que chamamos de Satanás hoje. Et troisième catégorie eza ba messager. E terceira categoria são os Bango mensageiros. nde bayelaka bato bandoto. São eles que aportam. Bango nde bayelaka bato ba message kote epai na São nzambe. os portadores dos mensagens que vêm de Deus. Baza dirigé par archange oyo tobengi Gabriel. Eles são dirigidos pelo arcanjo que chamamos Gabriel. Oyo abimela mpe Maria, Esse que saiu para oyo Maria. abimela mpe Elizabeth, E saiu para Elizabeth. oyo abimela mpe Manoa. Esse que saiu no Manoá. Bango nde baza na service ya kopesa message epai ya peuple ya Eles nzambe. são que estão no serviço de transportar. Alors tokomona après la rébellion ya Satan, E ya Lucifer, vamos ver depois da rebelião de Satanás ou Lucifer. bosana te nzambe akela Satan te. E não esqueça que Deus não criou Satanás. Nzambe akela moto oyo tobenga diable te. Deus não criou esse homem que chamamos diabo. Mais oyo nzambe akela nkombona ezalaki Lucifer. Mas esse que Deus criou, seu nome era Lucifer. Olingi koloba astre brillant. Esse quer dizer o astro brilhante. Étoile moko oyo engengaka makasi. E a estrela que brilha. Nzambe akela ye na makanisi te ke akoma satana to akoma rebele. E Deus não lhe criou o pensamento de dizer que para ser Satanás ou para ser rebelde. soki ayaki kose rebele eza par rapport ya lisumu oyo ebotamaki mpe ekolaki na kati ya motema. E depois se rebelar é através do pecado que se criou nele e que se manifestou. Histoire eza molai so totelemi wana tokosimba bapoint na biso ya lelo te. A história é longa, se vamos estar aqui, não vamos tocar. Mais en résumé tokoya kocomprendre après sa rébellion Em conclusão, vamos que depois da sua rebelião, lokola mpe azalaki na influence ya makasi na kati ya lola, como tinha uma grande influência no ser, bible elobi ainfluençaki beaucoup d'anges. a Bíblia diz que influenciou muitos dos anjos. E ntango akomisi bango bafanatike na ye bafane club na E ye, como eles fez adeptos dele, lokola na trône ya nzambe baregnaka de personnes te, como no trono de Deus, il a fallu nzambe aprécipité ye abengana ye ana mokili. livre ser o diabo precipitado e jogado aqui no mundo. bible elobi nzambe atindi baange mpe atindi mikael lokola chef ya baange ya bitumba babundisa satan mpe babwake na mabe. A Bíblia diz que como Deus mandou os seus anjos, Micael, que é o anjo do chefe da guerra, eloko etungisi motema na nga babandi bitumba oyo eumelaki makasi. coisa que perturbou o meu coração, iniciaram a guerra demorou muito. soki otangi na ezekiel okomona bakalite mpe bakarakteristique oyo batongela to bacrea vi ya lucifer. E você vai ler no non ezekiel, Ezequiel, vai ver as características que construíram il ne fut pas un n'importe quel ange. Ele não foi qualquer anjo. Il était doté d'une puissance. Ele foi dotado de um Il poder. était doté d'un pouvoir. Ele tinha poder. Il était doté de capacité. Ele tinha capacidade. Et il était doté na babie moko ebele koleka baange ebele Foi baange dado ebele. 10 mais que todos os anjos. Nzoto na ye etongama na baor, O seu corpo foi construído com ouro, na badiamant, com na diamantes, bajaspe, com na jaspe badonix, e com domingos, bapierre précieuse ya com as makasi pedras oyo preciosas. peut-être nga nano tomona Esse te. que tu e mim nunca vimos. Alléluia. Amen. Alors mpona kobengana moto ya bongo Agora para expulsar, ezalaki likambo ya pete te. não foi bitumba ebundami ya makasi. A guerra foi bible boa. elobi meme baange nyonso bakoki kolonga bango Que te. todos os anjos não conseguiram viver. bagare ya makasi Grande luta. batikali kolonga bango te. Nunca conseguiram mpo viver. balonga bango Para lhes vencer, il a fallu intervention ya jésus devra pedir a intervenção. oyo tobengi le chef de l'armée de E l'éternel. chamamos o chefe do exército. ntango akoti bitumba wana
Point 23 lokola ye balongaka ye te Comme elle est nde alonga satan et qui mpe alonga bademon fait yango bible ezoloba ils l'ont vaincu à cause du sang de La l'agneau. Bible dit qu'il faut investir à cause du sang du corbeil. soki yesu asalaka intervention ya bitumba wana te toyebi te resite nge eza ndenge nini. Jésus não fez intervenção daquela guerra. Não sabemos como. entre parenthèses bitumba nyonso ekoya na vi na yo moto akolongisa yo c'est Jésus. E guardando toda a guerra que virá na tua vida, quem vai fazer ser Jésus. Quelle que soit taille, quelle que soit grandeur, quelle que soit efficacité bitumba, si tu invoques Jésus à intervenir na bitumba na yo akolongisa yo. Jesus então sua guerra vai fazer Jésus. Alléluia. Et tangu Yesu alongi bitumba wana, Quando Jesus venceu essa Bible guerra, lobi, ils furent précipités sur la a terre. Bíblia diz que foi precipitado na terra. Esika pasi na biso ebanda yango. Onde iniciou o nosso sofrimento. Bisika ezala ebele. Onde saiu nosso sofrimento. Mais l'endroit en question oyo Satan akoya, Mas havia muitos sítios. il fut précipité sur la terre. Foi precipitado na terra. Bosana te bato nzambe asungi batanga classe. E esquece que Deus só te ajudou para estudar. Bato nzambe asungaka un jour baleka na bande de l'école. Esquece que Deus ajudou onde a passar Na géographie, na cours ya géographie, totanga sur les 9 planètes. 9, hein? 9 planètes. Na geografia estudamos 9 La planetas. planète ezala ebele. Tem muitas planetas. Tozala na Jupiter, Tem Júpiter, na Mars, tem Mars, Nocturne, Saturne, Saturne, planète Terre. planeta Terra. La planète wana ebele. E todas as planetas. Moi je pensais que le diable akoya te na moko ba planète Por que wana. que Satanás não caiu num desses Mais planetas? tala libaba ngo ekokoya kaka na planète Ora, Terre. desgraça veio cair toda na terra. Esika ba humain bavandaka. Onde caem os humanos. Esika bato bavandaka. Onde caem as pessoas. Est-ce que vous comprenez ngai? Está me compreendendo? Tangu Satan akitira groupe na ye. Quando Satanás desceu com seu Monje moko atelemi na lola. o anjo do céu Abandi kobeta trompette. começou a tocar. alobi lola sepela. O céu alegre. Babita nyonso ya lola Todos os bosepela. habitantes do céu Baange bosepela. Os anjos alegres. Bato nyonso bavandaka na Todos lola. que vivem no céu Bozala alegre. na esengo. Vive alegre. Parce que mpo na bino Porque para vós. problème eza lisusu te. Problema não. lola O céu. feti ya libela. Céu lola alegre. kimi ya libela. Paz. lola O céu. bonne santé ya libela. Saúde. lola O céu. tranquillité ya libela. lola absence de guerre. Ausência da kasi guerra. mabele Mas a terra. ozala na mawa. Desgraça. bato bakiteli bino kuna na se. Todos que desacompanhou. bato mabe São homens mpe maus. baza anime Que são na animais. kanda ya makasi. O grande parce colère. bayebi ke bazotravaille a fonction ya temps. Estão trabalhando na função do ntango na tempo. bango eza mokuse. O tempo está. yo mwana na nzambe oyo ozoyoka ngai Você, filho de Deus, está me ouvindo. ozolia ozomela Nada comer. ozosala baprojet Nada fazer. ozokende ozongi eza mabe te Não é mal. tia na mutu na yo Coloca na kaka mente. mabele oyo E nyati esta terra que pisa. eza planete moko É uma planeta. ya malamu nzambe apesa biso Bem que Deus me monguna mpe Mas o inimigo asali sua já fez akitape aopere na même planète nesta c'est que planeta. nous sommes en guerre Dizer que somos na tozala bitumba Somos na oyo ewuti likolo Saímos do céu. ekiti na se Desceu na le diable sur la terre Diabo na terra. aye mpona komenase banyama Veio te para ameaçar. aye komenase Veio banzete para te tentar os aye komenase bamai te Ameaçar as águas. aye komenase Veio mapata para te ameaçar as aye águas. komenase Veio création para te ameaçar a criação. mais il est venu Mas ele veio pour menacer para ameaçar. l'homme O homem. oyo eza créé na image mpe na ressemblance ya nzambe oyo eza yo na ngai ye soki ta pembeni na yo toza na bitumba Temos a guerra. ye soki ta pembeni na yo toza na bitumba Para temos a guerra. loba te solo oyo ozolamuka Ele estás a dormir acordado. koignoraka te bitumba Não ezali esquece a guerra. amen Amém. alleluya Amém. meloko na koyebisa yo Algo que vou te dizer. bitumba ebangisa yo te A guerra não se faz parce triste. que quelqu'un a vaincu pour nous Alguém il venceu. s'appelle Jésus-Christ de Nazareth. Chama Jesus Cristo. de Alléluia. Nazaré.
Bible esepeli singai. Bíblia me alegrou. Oh, j'aime la Bible. Eu amo a Bíblia. Parce que la Bible a plus de A précision. Bíblia tem mais as La precisões. Bible lobby, il sait qu'il a peu de temps. Ele sabe que tem pouca de Moi, tempo. j'en ai Nicolobani. Aquela frase que Et ele Nicolobani, c'est diable à son travail à fonction à temps. trabalha na função de Diable, il n'a pas le temps à Deus. perdre. Não tem tempo a perder. Oui, mais diable, Sabe o diabo? kosala na baventure na ye Não te. faz aventura com ele. Eza apamba te apôtre Paul azoloba, ne donnez pas accès au Não diable. acorde acesso no diabo. Soki opesi ata une seconde na vie na yo, Um segundo não. makambo ya kosala na une seconde wana Vai te fazer uma okoregrete. vai te admirar. Oki ata panza yo ezaka 2 heures dija te, Quebrar não leva ezaka une année te. Ele não sou um Mais avec une seule seconde, akocrible mpe vie ya motu, pode quebrar. akolongola motu mo mpe na esengo akomisi motu ya mawa, O homem na alegria. akopanza mpe famille nyonso kaka une seconde. Toda a família. Il sait bien gérer la notion du temps. Sabe gerir a noção. Biso bana nzambe nde toyebi kogere notion ya temps te. Nós sabemos gerir a noção do tempo. Alléluia. Amen. Ntango bakita wana, Quando terceiro, bakita mpe na baplace ebele. terceira pergunta. Toujours na continent te, s'il vous plaît, toujours na planète terre. Sempre na planeta Terra. Bakita bisika ebele. Terceira em vários filhos. Mais na kati ya planète Mas terre, na planeta Terra. Bible elobi boye. Bíblia diz assim. Une catégorie des gens, Uma categoria dos anjos déchus, baange déchu, foi magoado. c'est-à-dire baange ya diable, Metade do vraiment, diabo esses demônios. bakita batelema na mipepe. Terceira foram parar no ar. Batelema na mipepe, No espaço. c'est-à-dire na mapata. Eles Na mipepe bango baza na kombo na bango, estão com os nomes. ils sont appelés les princes de l'air. Estão chamados príncipes. Babengi bango lisusu baprincipauté, E os principados, lisusu babengi bango badomination, os dominadores, mpe misusu babengi bango les esprits méchants. outros eles chamam os espíritos maus. Bango bazalaka na mipepe mpe na mapata. Eles estão nas nuvens. Mosala bango eza nini? Quais os seus trabalhos? losambo oyo ozosala A awa na te, oração que tu fazes soki eza na efficacité te, não tem a eficácia. ekokoma epa nzambe te. Não vai exigir a yango Deus. komona osambela bapriere mosusu 10 ans, exaucement ezalaka te. Mas não a resposta. baange wana Aqueles ya anos, satana Satanás, bakangaka balosamba. eles aprendem. okotangi na mokanda Daniel, Se lembra a carta de Daniel? Daniel asala priere epa nzambe Daniel fez a oração a Deus. kosenga délivrance Pediu a ya peuple libertação. israélite na E kati ya o povo bongo. israelita yango ayaka losambo eles ntango ouviram. nzambe atindi réponse, Quando se mandou a ntango nzambe atindi exaucement, mandou a resposta. baange wana Os anjos barécupere exaucement, recuperaram, récupere lipamboli ya Daniel, recuperaram, récupere réponse ya Daniel. recuperaram a resposta do Daniel. Daniel atikali kaka. Daniel ficou assim. yango komona bapriere no Sabe mosusu ayoka outras deja orações que Deus atinda mpe biyano, mandou a resposta. mais ezala intercalé quelque Mas part. já foi impedido. yango ozosenga priere na yo Mas Pedro ezalaka trop e efficace fica muito ntango eficaz. ozosambela, Quantas eza horas? lokola fize Fica po como inverse royaume wana ya baprincipauté ekoma epai na nzambe mpe biyano ekitela yo. E para ser enga azondima mbula oyo nzambe asala une femme de prière esse seja uma et mulher, un homme de prière. um homem da Amen. Deuxième rôle, E segundo trabalho, baesprit oyo basalaka o espírito que se faz eza mpona kokapte maloba nyonso é para captar toda ya a négativité da oyo negatividade bato balobaka. e as suas vidas. ntango ozoloba mabe mpo na Quando ntina yo, fazer mal, ntango ozoloba banégativité quando falar as meme negativas, mpo na bana na yo, ou mesmo meme mpo na mombongo na yo, bango baza resiste maloba wana não a resistar. afin ke bareklamaka bavi na Para bino. reclamar acerca na da moto oyo moya bongo eza te, Esse homem não a parce forma que ye moko moto alobaka ke ayebaka te so akobonga to não akobonga sabe te. se vai melhorar ou não. Est-ce que ozokomprendre ngai? Está me compreendendo? Deuxième catégorie, Segundo categoria. bango bakita na mopepe te, Eles não desceram no. bakwela na bamai, Caíram na tobenga bango basirene, Não estavam as tareias. esprit oyo badirigaka na Os mai. espíritos que dirigem no Alléluia. Et catégorie mosusu, Outra categoria. bakwela na bazamba, Caíram nas matas. ce sont les esprits de la forêt, Então o espírito já les floresceu. esprits sauvages. O espírito En salvage. termes propres, babenga bango les esprits O féroces. espírito feroz. Amen. Amen. yango mona bakoko na biso ya kala Porque os mingi barekuraka mingi na baforce ya bazamba, parce que bayebi ke na bazamba ya aussi des esprits oyo bavandaka kuna. também tem espírito que tem.
ezala misusu Teo. oyo bakwela bamontagne Cairão nas montanhas. baoperaka na bamontagne Operam nas cimeiras eza das mpe na montanhas. misusu Outros oyo também. bakwela na abime Caíram nas abismos. abime Abismos. c'est un trou noir E outro nome. ya monene Grande. oyo baesprit mabe bakota Onde que os maus e espíritos. nzambe akanga abime E Deus fechou o abismo. soki eza baesprit oyo balaka trop méchant Que fica muito mal. eza baesprit oyo bazala na kati ya abime Não, que estão no abismo. bango baza trop méchant Eles estão muito mal. parce que bango barespiraka Porque eles te não respiram. baza longa na kati ya kasho Estão como uma cena. yango komona na bible ya apocalypse A Bíblia do Apocalipse. bilozoba ntango bible dit ange moko akobeta trompete Quando moko um anjo vem mpe tocar akolance so moko e vai atirar um som. wana po eza po eglise matina Aqui lola da igreja foi rebaixado. nzambe akofungola porte ya Deus bible vai abrir a porta mpe do abismo. baesprit oyo baza na kati ya Porque bible o Espírito que está no bakobima abismo mpo bamaltraite bato na vão mosusu sair para maltratar. bango baza occasion ya komenase bato Eles te vão achar baza occasion ya kobundisa bato te bazalaka na ocasião. kanda makasi Fica muito frio. baesprit ya mai O eo Espírito moko tu badimaka talvez saia. balataka banzoto Vistem mpona corpo. komenase Para bato ameaçar baesprit ya bazamba o Espírito das mãos. bakolaboraka mpe na bato Sai colaborando. meme ya mipepe Mesmo do ar. yango bakitaka mpe bakolabore mpe na bato Procura mais colaborar. oyo bazalaka na bible Esses que estão no baza trop méchant Estão muito ntango mal. bakolibere bango Quando vão se libertar, bakosala désordre na vão mokili fazer prisões. bakobanza bakobebisa bakomaltraite bato Vão maltratar. wana bato A bakotikala carta vão mpo ficar. bakomata na enlèvement te E que para não yango nzambe aza na raison Deus tem ya razão koloba de boye dizer assim. esengo na bakristo Bem oyo abençoado. bakokende na première vol Que irão oyo primeiro. bakokende na première enlèvement A primeira pasi ekokomela bango te Não a sofrer. nazosambela nzambe mpo na yo Rezar para ti. augmente crainte na ye na kati ya vi na yo Para aumentar. augmente bunzambe makasi kati na yo na ntina ete soki yesu ayeyoka te te nga na yo tomata tokende na lola E vamos nos est ce que moto akompane ngai Alguém está compreendendo? alleluya Amen. nzambe aza lokumu Deus esteja louvado. bien-aimé ntango baesprit oyo bakita Quando esses espíritos desceram, nde komona na mokanda 1 vai Jean ver a carta do João, chapitre 5 verset 19 capítulo 5, versículo 19. bible ezoloba toyebi malamu ete biso Conheceis muito bem que nós, nde toza na mokili oyo como estamos nesse mundo, toza bana ya nzambe somos filhos de Deus. kasi le monde entier Mas o mundo inteiro est sous la puissance du malin. está sob o poder do Qu'est-ce que cela mal. veut dire? O que quer dizer? Que le monde entier O mundo inteiro est sous la puissance está du no diable. poder do diabo. Tanga na mukanda ya Luc, A carta do Lucas, chapitre 4, capítulo la 4, tentation à a Jésus. tentação de Tanga Jesus. sous la Matthieu, Lê mais Mateus, chapitre 4, capítulo 4, la tentation à a Jésus. tentação de Jesus. Okomona boye. Vai ver assim. Satan ntango ekotante Yesu. Satanás quando veio tentar, Ayebisi ye boye. diz assim, Bible elobi amemi ye likolo na sommet ya montagne. ele levou na cimeira da montanha Alakisi ye e mokili. mostrou o mundo. À l'époque amonisaki ye royaume ya Jérusalem. Ele mostrou o reino, Na baconstruction nango ya com as kitoko. suas construções, Na bainfrastructure ya com kitoko. a infraestrutura. alobi tala bomengo ya mokili Veja a riqueza. nyonso oyo Isso eza na maboko na nga está nas minhas mãos. fukamela ngai Ajoelha-se nga para mim. napesa yo yango. Eu o te darei. Comment est-ce que le diable Como que o diabo a se proclamé vai se ke proclamar? bomengo ya mokili oyo Eu, a riqueza eza na maboko na ye está na mão. epuis nzambe akontredita Deus, ye ele não lhe concede. yesu mpe akontredita ye Jesus também não lhe na concede. langage alobaki Na linguagem que ele pourquoi pronuncia. Por quê? parce que même yesu ye moko ayebi Jesus já ke falou. bomengo nyonso ya mokili Toda a riqueza do epesamelaka motu foi dado pelo parce que l'homme o homem. était le garant Era o était garante. le gérant Era o de gerente. toute la création Toda a criação. mais à cause ya lisumu Mas a causa de oyo moto asala o homem comeu. satana Satanás arécupéra bomengo nyonso ya moto recuperou todo o satana Satanás arécupéra privilège nyonso ya moto moto akóma na O bowumbu homem entrou eza lokola héritier moko é como herdeiro. héritier Herdeiro. à cause ya erreur A asali casa do erro. baparesi bakufa Os parentes mwana mosala Fel. adetourne mikanda ndako adetourne bahéritage nyonso Toda a herança. eza makambo satana asala É motu coisa que Satanás fez. telema aza na mayele mingi ya mabe Era tem a mão akosa de motu Me mpe enganou o arécupéra homem. bozwi ya E motu recuperou o bem. alobi fukamela ngai Joelhas para mim. e alobi lisusu bien Vítimas. napesaka bozwi oyo Eu dou esse. na bato oyo ngai nalingi mpe na bato bagumbamelaka nga esika ngai kokomprendre ke bato ebele na mokili Muita gente oyo batombwama oyo bazwa ebele conseguiram muito. mingi bazwi kaka na nzambe te mingi bazwi mpe kaka na makasi te mingi bazwi mpe kaka na motoki te me mingi mpe Mas muito bafukamela satana bapesa bango bozwi wana paralisaram o bem. amen
Mais ngana to fuka mela sata na te. Nzamba kopesa biso na tangu na ye. Yesu tape na yo nzamba kopesa ngana tangu na ye. Ah, le bali susu soki sata na calculer que ngana fuka mela ye na fuka mela ye pete. Amen. Alléluia. Est-ce que vous comprenez Marambo? Vous comprenez Marambo? Le monde entier, les gens ont en prise à Monguna. Yo kaskoto ke na ba niveau ba réclamation. Si able tellement organisé. Ensemble na ba démon na ye. Ba travaillaka na organisation makasi koleka même ya ba société amuki. Ba travaillaka même koleka CIA. Koleka même FBI. Koleka même ba compagnie ya makasi amuki. C'est l'ordre ya banguna. Babongisaka boye. Balabala nyoso. Quartier nyoso. Lupangu nyoso. Bata agent moko. Pour aza la représentant là-bas. Est-ce que vous comprenez ngai? Chacun a plein ya munguna. Quand vous te la passation en 1999 photo comme à 2000 ans. Tu as embrassé 21e siècle. Place une nouvelle ordre mondiale et c'est là qui signe. Nova ordre mondial. Diable a ça la réunion na batuna été basala effort balité pour la balabala nyoso, quartier nyoso, lupangu nyoso, coin nyoso, famille nyoso. Azana ba agent na pour ba représenter kai. Satanás tem plano para toda a rua, família, cidade, tem agente dele. Yango komona kala tindoti ezaki kopesa muto oyo yebi soit famille mais lelo koma atana balabala ba pese mbote ba pese ya. Era para dar no pessoa que conhece, a família que conhece, mas hoje kale zaki bilo ya rolia mais lelo ya sua bilo ya rolia te. Oh, antes era para comida, hoje é mais para comer. Technologie na bango changer. A tecnologia deles mudou. Não só a délivrance moi mona mushiku. Oh, filho, a libertação do jovem. Mona na ba pese kindoke pas vision na ye. Bruxaria no vizinho. Oui, mais pese kindoki na nini? Sabe como que ele dera? Kaka ba jeu dans la téléphone, hein? Ah, ba tete mo razobina, lokima bambangu. Téléphone on peut moi na ndoki te. Ajonga ba muninga na ye. Envoûter téléphone. Quand azobeta jeu, et attirer attention moi na musi. Tango na midata me pa shoga midata me. Kaka ninga pese wa. Mala moko. Amen. Yaka msoko zela omwana nga balesa kelipa. Omwana nga babipesa kenguba. Te, kaka ya G ya pambe, ba contaminé. C'est que G est changé. Le diable a une intelligence ya makasi. Pour la détruire la vie. A sali effort à infiltrer la famille nyonso ba agent na ye pour ba représenter kai. Pour ba me makabe formation évolution anda ko ba me mango kuna. Et au côté tembete surtout biso ba famille africaine qui ndoke tonda makasi na ba famille na. Au côté katolo ke biso na famille restante na biso de kazate mais na famille élargie bazali. Est-ce que maman va là comme ça? Amen. Alléluia. Premier niveau de réclamation. Réclamation au niveau de la famille. Quand on réclamation continue la famille. Parce qu'on travaille en collaboration avec le chef de famille. En collaboration avec le chef de la coutume de la famille. En collaboration avec l'agent de la famille. Tant que vous avez travaillé, bonjour bon mengo, bonjour bon jus. Agent a coupé cette information pour vous attaquer Misabino Bosala. Yango ko mona ba famille chômage ya makasi. Batu mingi batangi me bazora misala te. Français belé, portugais belé, anglais belé. Tala ma plombe. Dans l'expérience à Moussala. Luka Moussala Moussala ezali. Ils avaient influence à la réclamation. Au diable a attaqué dans le niveau de la famille. Est-ce que vous comprenez ngai? Maintenant la zone di maloko la yo zobika. Zambe pas que ça la grâce famille na yo pebika. Il est écrit quoi au Seigneur Jésus? Tu seras sauvé toi et ta famille. Le biko na yo obomba ngo na poche na yo te. Mais le biko na yo famille no peut bénéficier na yango. Il faut présenter la famille na yo.
ke mutu akobikisa yo na maproblème ezaka nzambe ke mutu akokangola yo ezaka Jésus. Est-ce que quelqu'un me comprend? Amen. Toujours dans le domaine de la famille. Parce qu'on n'a jamais famille dans la bonne santé. Il ne faut pas qu'on dise ça trafic de maladies. Et une maladie après une autre. Malaria, nous sommes qui sa malaria. Mutation traitement. Dans je suis là, moi na mususu. Fièvre juillet. Kuna traitement sili. Oh mususu qui beke kaniye. Dans sili. Ah koto tchongi neziye. Dans traité tchongina, mususu lususu. Trafic de maladies. Oui, objectif nango. Esili sambongo boza nango. Oui, objectif nango. Ete ki sayo même biloko otsa na ndaku. Afin que autre traité ka maladie wana. Parce que vous comprenez ngai. Et mingi bakasi. Ezala kaka. Soki mwa mbongo moko za. Après avoir kolia moli kelemba. Après avoir kozwa mwa bénéfice wana. Après avoir kobeta mwa libanga wana. Ba problème makase ye. Ba maladie makase ye. Moi pour kanga mutema. Ce sont des réclamations diaboliques. Yango na bisara batu boyi. Makambu ya pasi. Makambu oza anormal. Ba mesanara na yango te. Kasi balukela yango solution. Amen. Natonga lelo nzamba pesa solution. Nabi natonga lelo nzamba pesa solution. Lokolo epa nzambe tika nzamba pesa solution. Amen. Zala représenter famille na yo. Quand nengo zabwe ozala représenter famille na yo. Tangu toko sambela nzamba zomona yo pa zomona famille na yo. Tangu nzamba osalo bolamu mbala mo pa osala famille na yo. Na dimanche pe kotika famille on a te yaka na bona présence nzambe. Même na poko pe yaka na bona présence nzambe. Afin que tout sambela. Amen. Pas trafic à ma maladie. Pas trafic à ma problème. Un problème après un autre problème. Mutuka bimake tuti. Ozo comparer ma dépense ozo sala mutuka. Yango te ekoti selaka yo. Mutuka basomba soit moto. Afin que quand tu as mon bongo, afin que je suis dans ma démarche. Mais aujourd'hui, ils ont fait dépasser ma dépense belé. Ils ont fait l'objectif final côté. Et comme il est déjà anormal, et ils ont ma réclamation. Amen. Alléluia. À part niveau de ma famille, déjà sur ma réclamation, à niveau de ma quartier, place où tu vas vendre. À niveau de ma balabala, ma quartier, fait ma village, fait le coup de ma territoire, ici quand tu vends des bois. Si tu as vu sur le mogo, place nous sur vanda. Nandimite yo mtobanda place wana. Ata obota mikuna. Yo mtobandi yangote. Ava yo ya wana. Sot ava yo bota ma wana. Ezana bakolo nango. O ba betela ngo tolo. C'est biso mabelo za biso. O za bakoko na biso. Est-ce que yebi makamba koko na basala pour mabele wana? O yebi ba déclaration ba loba pour mabele wana. O yebi makambu ba loba pour bato ba ko na mabele wana. Oza ko ignorer. Même ata banda ko to kota ka poto vanda. Poto futela. Ezana ba loi spirituelle. O dirigera ba territoire. Yango tangu mwana nzambe alinga kota na ndaku moko alinga vana mboka moko alinga vivre quelque part asa obligé asambela nzambe pour sa possession spirituelle et physique ya esika wana mwana nzambe roza loka atabate okeka na mboka moko bepa alobandi bapongi okena ndaku mo bani ko gonfler yaya nzambe afongola ki yo misu omona niveau ya ba réclamation eza ba place oyo tovandaka olingoza abundengo za boete. Amen. Yonga sala effort. Ndaku nyoso na kotaka. Mabele nyoso na kota pour la première fois. Natika ngo bongo te. Atana moni baninga bayoko ya mangai. Il faut na déclarer. Il faut na saka sur mabele wana. Il faut na loba sur mabele wana. Afin que na influencer yango. Soki nga ko influencer yango te. Yeba ke ba loi wana. Yango nde ko influencer binanga. Est-ce que vous comprenez ngai? Batu mingi babongi, batu mingi babebi,
On a influence. Il y a des quartiers, il y a des pangu, il y a des ndaku, il y a des milliers. On va vendre, on va fréquenter. Et si quand on va vendre, et si quand on attaque mutu na ye, Allah la paix la muka. Et influence à dessiner même ya mutu. Et influence à même misala mutu. Yango ko soit la laisser se place au vendre. Même le cas par au vendre ko soit la laisser te. Ba ko nango bazali. O basali nango ba réunion, fait oyo mo la raté. Bazali. Basa ba malo malo baka. Pona mboka wana. O mona te mususu ya na mbongo na mboka. Mais abimi mboka bakoko pamba. Mususu ya na ditoko na ye. Mais abimi mboka na maladi. Bote sili. Mususu akota na mboka na chance na ye. Mais abimi mboka na chance zate. Akoma ka boye. Ba loi ya mboka. Ba loi ya milieu. Ba loi ya mapangu. Ba loi d'environnement. O ba baso ko fréquenter. Amen. Oza mutu na sanga po makambo ya. Mutu ayete azoka te biloko ebele. Yango na pokwa tokosambela makasi eza ba forte prière tosala pokwa wa nzamba kosunga biso to briser ba réclamation nyonso oyo ezo réclamer biso na ba domaine ebele ya vie. Tika nzambe apambola biso. Eza tellement ebele mamba oloba. Maintenant invito yaka na pokwa tokoloba pendant 20 minutes et puis tokota na prière et Dieu va nous aider ba réclamation elongola ba vie na biso pe na ba famille na biso. Telema tosambela nzambe.